mbote bandeko balandi ya émissio sango ya mabota lelo tokutani lisusu na 4d toujour ya masolo na biso ya bafami na biso bandeko congolais oyo bazwa mibongo na kati na angleter na mokili mobimba esika bokozwa occasio ya kolanda image oyo parle à grâce dedie tozongi lisusu lelo na image oyo liboso na bino bandeko basi mpe mibali oyo bokozwa occasio ya kolanda biso toye koanonse binoke enterrema ya ndeko na biso bijou bobo malonga mambu na bandeko nyonso bayebaki ye na kati ya london na betford na milton kin partout na manchester angleterre mobimba esika nyonso communauté congolaise ezwami na ba eglise nyonso ya londres ya louton ya milton kins ya manchester ya betford wape esika ndeko na biso bobo bijo malonga avandaka nzoto na ye tokokende bongo kokende kotika ango na dernier demair na ye oyo biso nyonso tobengaka enterrema na ye ekozala bongo na date ya le 10 jilet eza 1 mercredi enterremen ekobanda bongo tokokutana na ndako na résidence na ye bobenga na numéro eza kodéfilé na écran na bino mpo na kozwa adrese complète esika wapi matanga na ye ekosalema Correcouya bon na a 12h45 na résidence naie ya sernabiso bijou bobo malonga et bon on Wana na et centre ville kolekadi susu et sika shop naie zala ki abanay kote kela bisso biloko na bande konya soba eba kindeko bijou na papa na bisso E et après quoi toujours kinokoti kai na dernière demeure naie toujours na kati amboka bedford anonce oyo na bandeko nyonso bokoyoka eh, bandeko congole partout bozwami ezala oyebaki ndeko biju to mpo oyebaki ndeko biju te na suci toujour atant ke mwana mboka partout bozali boyambango na motema moko soki oza na temps adrese aire précision nyonso eza wana bobenga bacontacte ya ndeko na ye ya mobali dadi to mpe na mobali na ye papa na biso hipolite bokontacte libota mpo na koleka kokene kotika nzoto ya ndeko na biso lelo eza ndeko bijou lobi ekoki kozala ko yo lobi kuna nga toyebaka mikolo na biso te dat denaissance mokolo toyaka na se na moi oyo toyebaka yango kasi mokolo tozongaka na mboka nzambe papa toyebaka yango te tomilengela ntango toza nan na bomoi donc occasion ya boye ezalaka interpelatio na mitema na biso nyonso esika nyonso tozwami toza komona foto oyo image ya ndeko biju toliaki na ye tomelaki na ye azalaki koseka koloba kaka lokola yo pe na nga kasi lelo nzambe azwi pema na ye aza lisusu na biso elongo te don etuche motema ya ndeko nyonso kongola mwasi mobali papa mai ya ye aleki ndeko nyonso na susi ya bana mboka bolingo oyo toza nango union oyo unité oyo toya biso nyonso tosangala elongo tokende kopesa ndeko na biso badernier homage na ye merci boku na mabota nyonso oyo ekoyamba annonce oyo na bana na nzambe nyonso na bapaster nyonso bozwami kati na mboka oyo to bapaster na biso ya bedford na papa na biso ngoi oyo aza bongo paster ya papa na biso plyte pena mama na biso biju bandeko nyonso oy bayebaki ye merci na bino fami mobimba na assistance na nyonso oyo bosali na bapaster oyo baza koleka kokonsole mpe mitema bapaster nyonsoo batikali mpe na kati ya ndako sukupooza mpe na te te boleka mpona kosungalbota oyo oyo ezokisami etutisami lisusu mama na biso mama ya ser na biso biju bobo malonga aza bongo surplace na kati na bedford bamama mpe boza ebele bamama mikolo na kati ybno sa force bopesa loboko e pa ya mama nabiso pe na libota mobimba na papa nabiso bobo na bande konionso na papa josé na papa papi libota mobimba ya mama nabiso bijou bobo malonga pe na libota ya papa nabiso épolète merci beaucoup na caméra ezalaki bongo wabino francis pro digital et na micro ezalaki wabino la charmante bibi Swami london england merci beaucoup